Boyeba siko makambo bandi awande bokozwa makambo solo na Africa Info système ya kokoti. Africa Info, souka la plaisir. Fidèles internautes d'Africa Info, merci d'être branchés et merci, vous êtes très nombreux en train de nous suivre avec beaucoup de plaisir. Mesdames et messieurs, nous venons encore chez vous dans un autre numéro de votre émission. Je suis Franck Stemay, bien sûr avec beaucoup de plaisir. Aujourd'hui, nous allons recevoir quelqu'un aussi qui est habitué, bien sûr, de notre monde musical. Il a quelques informations à nous livrer. Aujourd'hui, il s'appelle bien sûr Katrikon Kandala, que vous connaissez aussi. Il a beaucoup travaillé avec des artistes et musiciens de notre pays, des renommés, mais bien sûr. Mais aujourd'hui, il a un message particulier adressé bien sûr à tous ceux qui aiment la bonne musique. Voilà, je ne dirai pas beaucoup de choses avant que je puisse recevoir Katrikon Kandala sur ce plateau. Improvisé, bien sûr. Quatre, bonjour. Qui te connaît, Lengue Franck Stemay. Merci. Merci, plaisir, merci pour l'invitation à Bisso et ça y est Bisso bien. Donc il m'a nungu Katrikon Kandala Léo na yebengisi parce que il faut expliquer dans le monde entier ba Hollanda yo qu'est-ce que Katrikon Kandala est devenu. Ba to yebi premier artiste et musicien qui porte-parole. Au travers de musicien ni namboka na Bisso en passant pour mingi tamusu ba oza surpris ba monyoka lelo. Merci beaucoup. Bonjour. Bonsoir. En réalité, 4 Kandala au Baebi Baebi. Mais l'excuse na travailler na zekola ngala Colombo ka o ya présent Josanyo kalongo vula o Baebi Baebi o Baebi te ba komba baye bangolelo na travailler na Spoon Macintosh Bill Clinton. Na travaillé na Patience Ibembo au Azara ex-danseuse à quartier latin au Abenga la star. Na travaillé na champion Bidjana l'un des animateurs ya Zaiko au ya jeune garçon au ya Bayakota Poa na tak laser bazana niveau Paris. Na travaillé na Doudou Kopa na ngambo ya Braza. Na travaillé na Tipo les villageois na ngamba Braza. Na travaillé na Chouchou Miyake. Na compte Kishasa na travaille étant que manager il y a Régis Production autrement dit pour ça na niveau à Paris Azara résident à Londres na travaille si les non a résilié contraté na maison GPS Production il y a Didi Lokomwena où il y a producteur Rosa Borkes na Kishasa comme bon à niveau Angola 4 ko kana bana za ikolanga langa ti okitina biso bongo au travers na ba mission comme étant porte-parole normal voilà pourquoi changement ya ba artiste et musicien belé pendant que ba collègue na yo ba Roger Ngandu tout le monde ba 19 ans na wenge ba Blanchard Mosaka ba betela ngoto ils sont fiers ya oza fidèle na leader na bango pourquoi Katrikon Kandala longa à chaque fois au moins si on comprend bien ba 6 ba 10 pourquoi tout ça les instabilité ka yo moko merci beaucoup. Ezal que faut me comprendre. Yom tozana moi chance à me expliquer ba internet ne internaute nyonso message au mais le fait que moi yo le bezate tant que journaliste faut ngana zoatin expliquer bango 4 kwanza parmi les l'un des rares porte-parole au ba travailler na Congo lelo. Il y a des autres infidélité non c'est pas une infidélité pour quand même savoir faire nanga aux conscient que oyebi eko ya travail il y a 4 coins o ezaka que Naza les loba orchestre na compté wana faut ba na comptant après 7 ans Naza parmi les rares porte-parole où il va travailler na kata Congo à part Laurent Fabrice ou les locoma confrères na bino à part Laurent Fabrice oyo a supporté orchestre et ils ont raté 7 ans ou 5 ans orchestre zaté na Kishasa à l'écran na TV après sa information lelo na Congo na beta ratolo na Zaiko lelo po lelo na Congo monde entier ba mona message nga zala capté président Josa lelo azonga Kishasa na ba master avec Josa ba lelo ba génération Zaiko Kishasa o ya Belgique ba yebi elongi ba yebi ngona bato tout ya Zaiko mto bata mazate ba yebi qui est 4 coins na o na sala qui ba toi pesa confiance te na leka na ba plateau mususu ya ba concert na bino mususu na ba confrère mususu na expliquer ya Josa razu ya tuna ayo sa nini on prend na fc ke bemba nyoko si la rasomo mais et bon nyoko aza envie et si la rasomo te bon nyoko aza envie les lois Josa ya na Kishasa ba toi comprendre que message na pesa ka et l'obité que ça infidélité ça que les tremplin on na zo temps on a travaillé mon sala ngazate les loba tout ba travailler ba porte parole tout ba travailler na orchestre
ata inana pamba tunata on yamba porte parole à part ning masolo ning to travail no o yamba porte parole mais quand tu na porte parole mo soki inana pamba leader azate ozana kishasa oyebi nene kozela lelo pe le poto yangwana yo za enrelé na poto mobimbo za na États-Unis ozana Londres soki na sali émission na yo lelo po na ebi ozana odimata makasi poza frère nanga oyo na respectera yo yo zaka à part internet mais to zaka no na TV to zaka no ba miletu pour nous refaire voir que bamuna ngono o kate kwa changer te nga na travailler te ki ba manager na te na ba raison wana ya kolongwa longwa na yo kate kwa uti na zaiko kasa munene ti lelo na ba chouchou miyaki te sous-estimer te mais il vient à peine de commencer sa carrière en solo. Pourquoi changer na ba passer si bembo d'ailleurs sur le plan musical azap pena no assise te na carrière na. Pourquoi changement wana changement ezagi ngai normalement ezaka soki na longa na orchestre na longwe na zora tante na bana koloba ba oyo aussi il est quand même abe na monde na biso lelo ya media lelo motunyo so ebike so mutu akabona mutu aleki fo abeta masasi ya biente soki na beti le monde ba orchestre tout na tangeli yo so kutena na présent Josarte lelo azaka papa nanga na okena concert azeko ba respecter nga na lobaka nanga mabete na ndima nga na za sali mutamu na akanisa ndenge na ye mais le fait que arolisa nenga te na ndima na la ta fardo pe na zala na za na répondre te na zo répondre yo na longwa na zaiko tina zaboye yebi monde musique to roba na robeta so to ba robeta cette place wana to telemana to aussi émission place wana na compte que na biki na zo linga pe na ko niata c'était po pa présent Joseph papa nanga azavie nanga zaiko o nyonso mobimba zaiko ba yebiki 4 coins petit na biso aida biso na contenu nini mais le fait que to koyaka na bamba to koyaka na makamoko zaka ya bien te o zaka c'est dit ya vie na biso égide de faire o autrement o la ne ko poster mais 4 le bundi pendant 7 ans au lobby na zaiko oloni nzete na yo tango kaka eboti mbuma ebando tela yo longwe quand même ils a raté il fallait au vendre parce que ils ont fruit à travail na yo normalement ils a fallu vendre mais yebi monde musique eza monde bato to kansa na ngotende bato o kansa lelo ba mise belé na bato bébé bana ba orchestre papa niveau ba souffrir yebi bien ngoté j'ai dit franchement la vérité hein on parle lelo pe poto ezate on parle na yebi ke frère na Pichu Manzonga le diable de la mode HD plus à contredire ngate fadi ambos poto ça ba en relais bato ntanga ba kombo ba aider ba orchestre belé bi makambo to beta to beta maso ya tan lelo na sens que to dévoiler raté to ngato kene bata maka lelo batu nyonso ba yebi ke ba orchestre batu va souffrir premièrement poto ezate si qu'on a mis c'est pas so bilamba ezana no pass il faut zana baye ya yo ya solo pour sinon te boko kana biloko ba binoso ba chino bilongo ko kana ponini bo la ta même identité on va na marque ya réalité que poto comment passer ba mise bilamba ba orchestre ba souffrir mama lo bezate muko ba ko longande nde muko yo ka passer na souffrance na zaiko parce que qui ma souffrance te na santa que to mo ki na ba guerre moko ezanga tina na vie nanga égide de faire akomo luka vie to mo wela na vie comme TV ba shulai na lola mona ba longwe ngata ngena ndofa na zaka na shulai na kenda ko rendre bango visite pa ya concert nzoka président JD vie na JD andima ko tinda petit mo ka benga pour ba vérifier pour luka ke abimisanga mabe devant ya Josa sala mabe yo na confiance ya Josa que suko isika bato ba longwe pa ya Josa ba sokisi motema na bazokisi motema na mona musique ba sokisa motema tende de shulai lola mona ba sokisa motema ni ya Josa pour ya Josa ebi ba papa ya lola mona dido yongo ba longwa na seko bi niveau ni bambeli basalaka bo empreinte batika na zaiko ba vie na biso ba vie la evolo papa na biso ba empreinte batika na zaiko ba vie beaucoup ni ko longa kufa te boka ya bomba eboma bango elo faut toi comprendre musique elo ko musique ezaka tout autour ya artiste pe ba artiste na biso Congo balingi moto webse soka bina moto oliene abi oliene te balingi moto ko batete sur le bité ba omono mabe poza na beso ya mutu moko boy o za la pembeni wana o akona ko diriger le roi ne di peka mais nzoka mabe makasi ezo bomande carrière na yo pona artiste faut ebaki lelo na ba entreprise nyonso entreprise motema entreprise c'est marketing eza motema ya entreprise ya marketing ya entreprise soko moni lelo ba société brassicole ou bien ba réseaux sociaux bazo maintenir le binanga vient nga Roger Kinkani on comprendre que so bazo maintenir ça que na ba maintenir po ba yebi mamba osala ki ba yebi que sans marketing quoi kola za kola mais pourquoi ba osala ba ko ne publicité mais ce que ya biso ba artiste na biso ebele na so moni que na communauté po na déplorer tellement trop le fait que na pesi le ba détail wana tout po na sali tellement trop le quoi na sali trop na boko bete mabe na bango po toke na guerre ba mesana bango to mona ngana lo ba boyo tala ya mo na nani po est-ce que to mo na ba orchestre wana tout mona lelo oyo
chaque musicien a un porte-parole, na imi baleta mzumisato. Mais considération bozano na ba orchestre, est-ce que vous travaillez par contrat ou carrément boya ka bona que no boka na na télévision parce que ils vous accusent aussi de ça que non mamake le na TV na bina ngota que no boka batu na ye. Tout ça, est-ce que contact direct et là entre porte-parole na artiste musicien na biso? Merci beaucoup Franck Stema. Contact ezalaka na o se respectaka ozana contact na artiste nao. So o se respectaka te ozana contact na artiste nao. Pourtant so yo yaki artiste yaki di ba yo écoute osukula ile yaka. On prend à mon là que pas on déjà car au télé car de ben. Si ma mon blague siko yozo kanza o garder confiance mais okomo obosani na yo ngoko mano mona bitinda rôle yako jouer na orchestre ozo bangote ngana travailler tant longo zeko n'est pas bill na kuta ba vonfontango monument ya elobi nga vie na nga Roger Kinkani monument ya les marquis ya ba tout ba sala wana mutu tout on otanga kombo yo ezala ferré ezala babindombe ezala jité ba tout ba bill kinto ba biki vonfontango on comprend que o vonfon sala bango ba yebi mais monde de musique ezana makambo nango o ezabna o linga te ezana ba réalité nango auto déplorer ezaka ke moto familier ba valeur na yo po oteka ma prix rosa même comme chemise on lati eza bien vert militaire batin lelo mais moto tant so mona ke soki yo oteka lango tant so tekela 4 na lulu ngo tekela $20 mais tant so ngai na vieux Roger CP on tekela vieux Roger na $50 mais so vieux Roger a tellement aza prêtre aibana batu oteka on a $200 ou $500 ils ont dépendre que moto familier ba yo o misala yo soki nga na zakatre ko pona miyebinga que partout na leka bam natika ba empreinte omoni lelo na Congo Roger Ngandu na Mosaka ata ba bisege omoni ndengi shenge nga longwe ndengi jina longwe ata minyo Abraham ata no Fuji ata ba jidel bango nyos na otanga ba kombo na bango nyos na nenga faute yebige avec tous les respects que ba yebige so Roger Ngandu ba longwe ata ba sibongo ba longwe ba pesi bango 3 Volvo qui ne travaille à risquer vite omoni Sankara de Kunta na ba nanyo ba ekuta ba miel ba longwe bango tout ata ba pese 17 zamba Sankara pe ba 5 zamba ago risquer vite muta riskana makambo zakanga pona miyebinga pona za artiste nga à part instabilité sur le plan visibilité kolanda wana te visibilité zali pona 4 coins les designers mo qui les comprendre na version idée nanga pour moni que sona non linga boya na boya na zonga na ba na obeta c'était to garder ba bonne relation pe parce que olingi pour faire comprendre biso to comme sika oyo photo ba makambo c'est ça aux actualités moko ya munene pour annoncer biso normal mais on veut d'abord commencer sika yo bandi ba yebeli musala yo sala pourquoi aux décisions le raison pour laquelle tonto bimisa o kati na yo normal lelo oyo tiki musala peut-être qui porte parole normal mais aux ba collègues na yo au travail na bango basé belé baso subir ba condition une raison pour laquelle yo zo représenter bango yebisa biso clairement traitement oyo ba leader ba traiter porte-parole na bango ezalaka ndenge ni justement. Merci beaucoup. Traitement ça que na lobaki na likambo tout na domaine nyonso pour travailler bien il faut se familiariser na moto lingo travailler ne kuto eloko za ke moto fo yeba no valeur moninga moto pour ceux qui besoin des fois te ngape na des fois te moto to za moko so bi 3 fois te faut prouver mais le fait que auto déplorer na monde ngo batu neti to bo fifana moto mondita zanga motema o telme mais jo ndenge nini ke na mona na makona maboko mais neta zanga motema pour azana mawa ya ko kabwana batu te comprendre auto déplorer on déplorer étant que porte-parole a changé Varese. Vous déplorez on dit na 4 c'est pourquoi tant ba solliciter que comme marketeur na ngai opposer pe ba condition na yobosa la monter. Siko na Congo yebiki ata tata moko batang sa aza sentinelle école moko boye qui passe azomona lokwa yebiki azoraneka atang soma 500 francs de bombe la tati na tonga ta ya fufu komona na te a on dit make sur azu musala ndi a déplorer akolinga te ala na tokona balabala po lobaki po na Congo yebiki batutu ba vérité ba leka martyr ba papa na so simo kimbangu ba lumumba ezana ba monde otoza balinga te ba beta vérité pour vérité ba kundango mais il y a un temps pour tout vérité finira à triompher ata bo sala mabe bo komba mnaka ke na minute benaka j'ai changé pour ozomo papa est très drôle au monde abwe lelo tanso bato kama ndeni kato ka koti makamo nazaka déjà na makambo nga na uta déjà dans le temps be nizaiko tito bima tito comme étape nga pe na orchestre tout na travailler comme porte-parole te na yaka na ko na Varese porte-parole mais yo artiste be leader o comment découvrir blom na comme secrétaire o capabilité 4 kwe kandela secrétaire oyi makito shema be po ba yebi abeta loboka nga oye à part Mobutu moto abela oyi ngai parce pour makito monde yebi mokile yebi mais na compte que auto déplorer na ba leader ba se familiariser na ba artiste na bango comprendre lelo to mona moi trop
et ben bato na Congo te ya bato te. Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Tozalaka nde tozana stemai tozana tansu tozana kene mpiana tozana ba belene kalema na bato tumana ah ne tozaka tansu ke moko na bisa kufi sikoyo ke ah ke stemai ba fandi bina boye boleli bolali bilamba boleli beleme na suka na opena ke etei binote moko so akei mais so koni ote ate so koni ne ote abiso so le ote biso te so koni ne ote abiso tozaka ebi nazo de déplorer na nazaka bembe Lola Kadogo la danseuse ya collège noble akomaka leader collège noble ebi ke mon frère ba leader na biso ya mboka na batu nyonso mboka to tika muté mabe mutu omoni lelo neste mai oleka olingolinga tata vie mo beto kara yebaka yebio mais ce que c'est étrange que akuté na stemai alinga vimba na asa koneta yebio te faut pas présenter to tika ba vantaire ezanga tina tout est vanité nyonso koleka on comprendre to zana bolingo to se familiariser pour ezalake ce qui nous a dit les soso forcément il y a tellement tembélé pour résultat que les boumé vimba on comprend tant que tu as été battu oh il y a ça les agis il y a soso il y a ngulu bien il y a chorama et ça que tout peut s'en respect na valeur artiste linga bat trop travail na bon quelque soit ma bé na place nous pour travailler ma bé zanga te qu'ils ont bé bossa l'effort que tout linga to bongi ça rapport tu es bilobité on prend muta bon ça muta zaka tanzambe muto eda na kaka ke po na lia mais pour le rebonga et ça rêve nzambe quand fois linga so nzamba lingi na été et simbati alors quand nous allons évoluer je crois il y a un message très capital où ils ont concerné plus carrière nayo donc yeba quel est ce message au quand la même les bateaux sur bateau à travers le monde. Merci beaucoup. Message Zaka que nous tu bandagi le solo tu peux vraiment détail pour m'okiler comprendre au nom bakutana ngate na andiona Frank Stemai et c'est ngaf to song c'est bino bon pour bozo moi tant pour comprendre que moi ba capacité na ba réalité pour na monde na biso porte parole tous aura peine à tenter à s'exprimer et Zaka que aux autres travailler en orchestre et message za mokie sur les na TV aux appels un message bon mokie moi développer za te pour barozala au yomo pour sentir que torbeta ka samedi mon orchestre sous concert ya moi proche comprendre et ça la renaissance wana ya on tous attend et c'est un final lata varese moko ya sika etant que ngamo kona comme artiste pour na soki idée oyo et pas ya vie na biso comme artiste c'est-à-dire etant que ngamo na comme musicien ya na sali ko mukalandunda na ngamo na comme musicien bord nanga ko kandala pardon ko yo ko musicien bon ya ngoi mambo sa ma blague za yuzo kama venir comme musicien na zaka déjà musicien pour na zaka na ba chanteur to zo encadrer ka bato mais tu imba na ba chorale to yimba na ba chorale to yimba déjà faut yimba que congolais nyonso être congolais as artiste ezaka ke faut linga yango o eza pasi ya koyekola na monde ngana eloko esalanga président na kutana président je salue président Godé Lofombo tant on est na projet na nga ya nzembo bisanga petit nanga na sentir volonté na yo na ko aider yibi pa miyake na yibi nzempa miyake bon pour na yiba nzempa miyake faut miyaka te mana micro bo aloba pour na boy ko loba po mokileza na ba renversement ya maloba mokileza ba renversement maloba na boy ko loba po nazalaka après ya kosola tant autobeta masolo betinga masolo ba kese mais na ngana ni atana boy ko ni atapo na boy na lingana garder ba relation pourquoi parce que yom doit fautif on entendait bon merci beaucoup sur naza fautif ezaka ke ngana représenter projet nanga yango ezaki des comptes final nzembo moko o etami na niveau ya déjà niveau ya YouTube ya ngwana des comptes final eza na niveau ya télé on va sa question on va sa question parce que nzembo wana tonto retrouver on a disque o ezoya to timba na 3h tita mutunanga yo album tita ngome bien que longo déjà ouais miyake on a zoé basoté a changé comme te pona se basoté na tuni a changé comme na yegoya lokiama asoki air zaki mais junior ba lokiama na pato kiama lumière ya Luanda banga ba me ko intervenir na so baso changer comme benza non ka o yo ebi wana ah bon timba na 3h30 timba na 3h30 ah ouais bon moi image qui muke merci Rolobate c'est normal mais sikoyo nzembo wana ingé figurer parmi ba titres l'album a chuchu miyake yo ke nango kaka ndenge wana sans pourtant osenga permission pourquoi na osenga permission nani tata nani mwana ya nani attends tu travailles chez lui quand même 4 bon ça langage mon frère yo mo oselo ba bien ke ninga za boye photos ana total respect na mokili tu travailles chez lui oui que photo nzambe ba comme c'est bank ça bato ko ça pas moto bato sango blague on va tata ko sala pa moto bo mona manga obendeni te faut kumisa ya ba kumisa te ngai ne na bo ngana marketeur na uto solat na bike naza parmi les rapports parole o ya aida ba faible o ba to peso chance te mais 4 ko peso chance na sala ngona ba ok na sala o peut te soit passer si be moto o to ba ni ko te tala kutu mais ngana pesa ka chance sala pour l'intérêt ni na sala pour l'intérêt na sala pour na baza artiste congolais to zo meka ko sala ya ko pesa valeur na culture congolais yo gagner le roté
bon suka na moninga na ba tuna travail nango sono travail c'était ma yebaki na ko ilo sono ilo na ilo ba docteur kinkanité na ko ilo ba Charline Paralingomba on ba na ko ilo batu sanda ge moto azaka mta batu po na bolingo nga vana travail na moto ezaka mbongo te d'abord ezaka bolingo déjà na ban très orchestre ni sto travailler bulletin de paye ezaka penate te mais ezaka te na Congo moto bafuta ba te ma peso prime nzoka to bien en réalité ba prime ka mutu so ki salaire dans ce prime ko na sima mais tant comme ka prime c'est que salaire ezakate ezakato travailler na omoni makambo po e comment structurer faut gouvernement na culture art ya Congo à côté faire ango mais est-ce que ce gouvernement peut salir rien biso peut to la ka boyer to profiter na faiblesse du gouvernement nous-mêmes on peut pas s'organiser pour sauver musique à Congo to s'organiser comment o ezake mon avis faut to boya ba hypocrisie omoni c'était moins de to ça boye oza parfait nga na parfait mais oza très capital na vie ce qui c'était moi au travail na 4 coins omoni 4 coins likambo soit courage benga ami ben frère na yo oyebise ke 4 tala boy omoni solaire oyoka na oya komona na oya koyoka yo moko ezaka bien te président so Félix Waseko alobaki na bitumba moko mtalongaka mais na kimia bino mbale bokolonga soma bitumba na ndimite ko te to ke machinil te ezaka moko mta beti ou bien que te so to ke ni seke to yokani na kimia bato ayoki yango te mais to tika hypocrisie na mokili comprendre yo yebiki naza parmi ba pionnier na parmi te naza mutu moko ka o pionnier oyo ataka bato avec coup de pouce nga so na linguiste mai na olinga jamais que atana mona atana mabe na bossa na za parfait na olingelo ko mabe te na so ko na tout dans mon tout na bi avec force na tout ba leader tout na travail ba bi qui est 4 coins na travail na loengete na travail maintenant que na pesi accord âme esprit pe na bani abando lukana bande na osala comprendre avec tous les respects na batu nyonso on a travaillé na zo linga nde na poignarder te po yobi to gagner ngelo roté to tikali famille na batu tout mais so mo to communauté pa nzembo boye avant de répondre, il faut miyaka leka lobby si mangane ce qu'on a expliqué pour na boy nangana loba pour na lobby mokilina batumsu baza pour lokalibanga alingi pa aluka internet comment a comment fo moko boy po ebi msamtu mabe nazana na tangwa guerre miyaka tika les frères nanga azana chemin na yazo travailler na disque na libota na e nga petel masko na monene na comprendre faire en pour na linga ko ta faire en côté mais na comprendre que buzo bana bango comme singa musicien na sens nini que congolais tous artistes ceux qui peuvent temps monsala ko yekola na Congo ya pasi oya ko yekola te zaka comme docteur pour zanga minerval mais comme mécanicien ils a capacité volonté et comme musicien ils a capacité volonté na ko ça 6 mois après to kutana so émission to sala émission na obeta pe guitare pour nini na ko linga monsala yango ndenge batutu balinga babulo na bango donc motivation 4 coins a comme yemoko leader à travailler projet na ezaka parce que tu travailles pour décevoir yo tu travailles te nga pena sana mabina na parfait mais ça que moi lelo ke nga na surtout ni ba leader so travailler na bango o bokuta na bango na travailler moto obeta te ga longolanga na longwanga moko pona zaka ke na tali ke na Congo pressé zaka te nze omoni nzete atefani 30 ans ne balé bon mangando te ko ba te pon nzete zaki pressé te abimi na mai e bon mangando te foye ba ke lelo na ba orchestre za ba entreprise privée ya batu na ba église comme ba entreprise privée ya batu eza na héritage nango ke eza pasi lelo mo ba orchestre le leader kufi ba orchestre ni e panzani lelo na Congo batu on sembla ke système ya zobela batu na bezo système ya sa OSS pour ba chola yo comprendre bachola yo mais tant que c'était moi ça les émissions boye mon frère obi ko ça boye mko ça les émissions internet te so ça ta un mois ata ba comme le sauter pour mon ke bolingo intérêt to ça la bango ba frère na biso za tete on a boako la sike pour nous lenga pour na bilamba na pour ça boss on a bien on pande na to ça na ki ça meto et bien mais ça que to ça en famille to se familiariser et ça te que le roi c'était moi zo boaka nga na yo mom to promettre que moto mo banga na ko yamba appel to ça na biso to ça ba frère to e dané le lo ba producteur bazate on ba to comment ba mécène mais ce que ça que pour te sauver culture et ça mutu na mutu aye ba ko sauver yanga pe bato aka moté po to mona chege mo zaka na kwemba betelo mo pe décaler mboka pe bina ba DJ to surtout tout des DJ to yaki oye na ba na boîte boye na vina na vie rocher bo fandi bo ba ebo DJ lingba boka ebo pesi mo papier na mbongo abwaki le DJ ko ma leader to boya neza ba temps na ba vitesse okay kata kwa kandala tonto yeba musique pesa pasi ou me na monde oye bien ces 4 coins et ça banda ko exercer voix na depuis kala 4 coins a rosana tempena ya kozwa a beta pe disque producteur pa yeko lukaye a produire yeto mais seulement même pe ba voyage to 4 coins kandala osala on ka pas prouver te simbi na ngote a rosala makamune mususu
bon eza mpona pauvreté mo moto pauvreté soto pauvreté aka nzambe opesa souffle de vie moto amokeli ko pauvreté pa ondimane kaka te ocomprendre aza soka te non na ye ata na kusa ondimane kaka te nazo prouve motu te eza kaka ke na ye comprendre eloko yango makambo yango tosali yango trop nomoni na baorchestre mosusu oyebi nga mpe na baorchestre na makambo mosusu mpe napesa banzembo na baorchestre porte-parole ya liboso osali makambo oyo normalement eza kaka ke normalement eza kaka ke fo moto oze pourtant ke toza bato fo yo moko mpe oyeba kodéfinir projet na yo mpo soki bi okoni kobanga stemai moto akota faire no aza te yo mo oza maître ya tempe ya tout le tomona ti moto aosepelaka asombola moto andimi moto azobela basombeli ekisi te bandimi basombeli cercueil on sentir que l'esprit que mutazo bela pena bo rendre visite basombi ya cher poni mokile comme na besoin visibilité lisolo la kadogo na kata ki on na beta ki solo ke ndenge zaka boy batu toza besoin visibilité to kena matanga lo la kadogo ba leader tout ba yebi mona lo la kadogo tanga zaka danseuse na savoir faire na bon mon lelo zaka moi e bang sanga pena mon frère que leader moi ba tv ba mon lo c'était moi na mona na yebi ete na mona ngote eza na bana mikina na ba sekio mon lo ki ezala kate pona tv au zappé au monde appelle comme moninga to talité mais quand même moneki ah wana za nanyo mais ce que tango to boya binake na bemba so ya nani alola kadoko mise na moni zaka sampayo ponini président Sonia Kufara avant so président Sonia Kufara avanté batonga ya pona matolo vito linga na bolingo solo to tika monde visibilité o nzamba tika ni zaka bolingo so tona bolingo c'est mai attendez na robomona simate pona ebike c'est mai aza frère nanga comprendre na ba mise nyonso beaucoup sa bolingo comprendre papa wemba même quoi kufaki bilemba kundele ezate o ya tike pa mwasneke mama mazon son akubola tsanga blamboyo basomleke bilamba sika elaksike nyonso tout est vanité écotique là que eux la richesse à la pauvre écotique là ezaka ke toza na bolingo poto sauver musique à Congo otolo bananga ke 4 au moins teke ba producteur au moins teke soki to tiki l'état po biso to kotango esenga artiste yo mo linga ozo kisi te mto tinde ko ozo kisi na biso ozakate ou bien ozo répéter et dépend na yo mais yeba ke zana bolingo il y a un temps pour tout. Voilà, bah projet d'avenir après pour tout le monde déjà au lobby titre et album titre en des comptes finales les comptes finales ils ont les cas déjà mais c'est Mia qui avait chanté mais ya ke ayembi et na BDK Matondo azaki artiste moi notre travail na J3 na parolier Kodeko nanga mo pe na participer na bakier pe na ba dédicace mais ngamo pe azaki na ba tout tina musala banakala na linga na prouver bato au contraire ba comprendre que surtout dans ba mission na ba porte parole musu batikal na ba orchestre ba miye ba peke on a droit pour qu'on soit mission le forcément bien na bato musu na biso na ninga ya TV bana yo kingana liko na ko obate notre ban sombe kingana liko na wemba obate siko bongo siko au moins des akake il s'appelle 4 coins Kandala. 4 coins que nous sommes en train de citer. Début na ba vient na se belé ba bino monke studio côté la moto. Pour studio ça, au moins studio, ça montage. Live, mais comment ils se pour na live, faut aussi préparer. Au moins attends Michael Jackson à nous répéter. Pour toute raison, a outi aux en suspension na autozonga, azobanda kalate, a osani, a s'entraîner. Et logo tout et c'est pour linga yango fo okota na ben wana. So koti na ben nde ekosala bien po sepelisa Eric Nzinga tozi bondonga ami frère oyo andimaki ke a contre ebiki c'était moi na me ko beta c'était biki ba yana ba artiste belé na kini bazana ba studio bana banzembe biki ko lekata na TVT poni baza déterminé te azo sala ngona ko banga ngana za déterminé de confiance ezala na tolinga ezala des titres na osola na vie na Roger kinkani poto sa idoje manager na Roger eza pour manager te aza via bato nyonso za botika kindoki okomisa moto azala yo te po okosambwa moto tout azaya moto soko azana besoin idée ba idée na projet na ye esili ina pe moto makasi a pesa moto makasi ngana za da designer na tongo ngana yaka te na yaka mondo teke na ezo veste na compte TV ngana kota ngo pena na banda maka mona di ngaso na kota na moto moninga aokamwa te po ebike na artiste presse belé bazong sa calcul na bango na 2000 na 2000 tout ça comme na 1997 ozaka wanga za na lunda likaka mukolo akataka étape te atana lokola okanga merci Alain, nous sommes en train de jeter Kateo Kandala. Je veux que ôta la caméra il est clac au comme leader il y a makambo na yo il y a cop na yo comme ce qu'on a cop na yo message moko relancer surtout na bato oyo ba croire na yo au bazo tela déjà quand même des comptes finales et bazo peut déjà chance au rôle bana bangone
Merci beaucoup. Ezaka merci na monde na bato nyonso o bazwa temps bazo konyo kolanda émission o ya Frank Semai bo soutenir bosono ye pour ceux qui na suite na leka a ezapo aza frère nanga ami nanga bangondi bazo aider écriture na idée na aza na mbongo te ma 4 bon ya ka to sa image na panzo na monde ba comprendre pe idée na yo merci na bino bato bazwa tala botan otala émission o na pesi bino mbota tana yebi kombote bolingo za na mabota na bino o nyonso za bezo aver fenzembo oyo okoti na YouTube obeti 4.4 ya chiffre 4 coins Kandala clip officiel de compte final 4 coins Kandala clip officiel de compte final. Ouais, de compte final na katiote. Pourquoi de compte final? De compte final zakwa ke mayeli na banana uti na zaiko tipa ina sukeli lokwa bazana mbongo ofuta ngate na zui na sangisi bandambu ndambu na bapesinga na o na pesi na mélangeant en temps de compte final pour na faire voir batu là c'est que misenyo sona orchestre tout na rozana to utiliser asalenga musala ezana ndenge mabete za de compte final nanga bango pe to ba futelanga yango moniki na sali yango ya on expliquer bakota wana ba romona nzembo tozana projet to bakisa tozana ni to banu beto na studio na ebike prochaine émission photo ça na studio ba mona mbeke to ça l'évolution pour ngana oti na monde oyo to ko saka bato mingi te faut dans ya pena ki toki na deuxième na studio ba musique ebeta oh mais mo neti jamais et comme ya solo pour nazana besoin ba tsape na ningi ba artiste basé belé pour Congo za munene tina ba itouriza Congo ba mise basé belé ba kamwa ngote pour mutako makoyemba. Nous sommes à la fin. À la fin na pesika mbote na bino nyonso bozana mokili un jour na rotanga kombo te po so na tangi kombo et ba msuba kosilika o tout o la image o bo soutenir biso numéro na contact eza 00243 89 89 412 00243 89 89 412 na ba oneso ya Facebook so beti Serge Mayasi hormone jeune mo ya design boyati ba couleur o ya teint lelo po ba noir ba lembi na parler o comprendre nde o yeba nde so senga mi to ba olandela bino coup de chapeau na peti merci na vienanga donc na besoin tanga bango ba lebele po ya Roger Kinkani eza pona ko tsapota za vienanga ya parler Charlie mpakaza ba minanga ya tongo comprendre vienanga Roger Kinkani na pesi mbote na ba boîte nyonso angola bo soutenir et œuvre o eza pona ko promouvoir musique congolaise bo kanzate o ba o mamla lobi et sali bango passe bolimbisa bo bien mokili mon ko te le bébé les aramo derrière bolimbisa quoi merci beaucoup bonne soirée à ma famille merci. C'était donc le designer Katero Kandala qui s'est décidé aujourd'hui à sa la penzela naie courage biso tozaka pour soutenir culture ya mboka na biso mutuno so courage te so courage na yo ça eloko na yo nous sommes là pour kolaksa bato mokili ne baza kotala biso. Merci beaucoup à mon vieux Roger Kinkani ndekwa Dr Kinkani ba bien sûr il y a Mutunabiso Charlie Mpaka Lingomba. Un grand merci également na Jiere Yobi Mpoke na Boaga Batouana Lelo. En tout cas, Bolim Bissangé ça bien. Un grand merci à toutes les grandes équipes bien sûr d'Africa Info. Bangoto bana moins de 25 ans. Mais Mayelo Wapi, ça bien parce que une équipe de pro par des pros. Africa Info, c'est comme ça. Il y a Clark Nyoka qui est donc à la prise de vie. Merci également à Maëlle Sadiki. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir. Keba siko makambo bandi awande bokozwa makambo solo na Africa Info système ya kokoti. Africa Info, Souka la plaisir.